Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Matissa Mungobo Tondima, Amen, ya bien. Amen. Alléluia, Alléluia, Alléluia. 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 Jésus, Alléluia. Alléluia, Alléluia, Hosanna. Bona pema ya bomo kumisa mapesa nzola mapapa bona elonga kati na bitumba banguna bakanisa kiete tozali biso moko nzokande obatelaka biso ezala na butu ezala na molo kumisama papa pona bao bayibaka pona bao babomaka pona bao babebisaka ntango bayelaki biso ozangisi bango kosala misala ya mabe likolo ya mibali mpe likolo ya basi mpe likolo ya bana na yo papa tala tina tobeteli yo maboko na milolo mpona komibonza epai na yo que l'adoration te soit donnée et la louange, la puissance, la hauteur et la profondeur te reviennent. Kukumamela masanjoli mozindo ezonge pai na yo. Nous sommes à toi. Tozali ya yo. Parle maintenant au cœur de chacun de nous, Seigneur. Lobela na motema moko na moko kati na biso nkolo. Car tu es le seul à donner des réponses à nos questions. Ezali yo moko mopesi biyano na mituna. Que ton nom soit puissamment béni. Kombo na ekumisama na nguya. Du début jusqu'à la fin de ce moment de la transmission de ta parole. Au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen et à bien. Yamba lipamboli na mozindo na kombo na Yesu Kristo. Ozwa elonga ya mozindo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Topesi yawe nzambe merci ndenge tokutani lisusu na poko ya lelo. Mingi na pesi nzambe merci. Pona bao bazalaki na hôpitaux babimi. Soki mutu moko azalaki na hôpital abimi abetela nkolo Yesu maboko. Wow. Jise obiki kolo pambola yo omona na kite sobami
Lisons la parole du Seigneur. Dans le livre de Genèse, chapitre 28, du 11e au 22e verset. Nous lisons au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. Gloire à Dieu. Il arriva dans un lieu où il passa la nuit, car le soleil était couché. Il y prit une pierre dont il fit son chevet, et il se coucha dans ces lieux-là. Il y eut un songe, et voici, une échelle était appuyée sur la terre, et son sommet touchait au ciel. Et voici, les anges de Dieu montaient et descendaient par cette échelle. Et voici, l'Éternel se tenait au-dessus d'elle. Et il dit, je suis l'Éternel, le Dieu d'Abraham ton père, et le Dieu d'Isaac. La terre sur laquelle tu es couché, je la donnerai à toi et à ta postérité. Ta postérité sera comme la poussière de la terre. Tu t'étendras à l'Occident et à l'Orient, au septentrion et au Midi. Et toutes les familles de la terre seront bénies en toi et en ta postérité. Voici, je suis avec toi. Je te garderai partout où tu iras. Et je te ramènerai dans ces pays. Car je ne t'abandonnerai point. Que je n'aie exécuté ce que je t'ai dit. Jacob s'éveilla de son sommeil et il dit, certainement, l'Éternel est en ces lieux, et moi, je ne le savais pas. Il eut peur et dit, que ce lieu est redoutable. C'est ici la maison de Dieu. C'est ici la porte des cieux. Et Jacob s'éleva le bon matin. Il prit la pierre dont il avait fait son chevet. Il adressa pour monument et il versa de l'huile sur son sommet. Il donna à ce lieu le nom de Bethel. Mais la ville s'appelait auparavant Luz. Jacob fit un vœu en disant, si Dieu est avec moi et me garde pendant ces voyages que j'ai faits, s'il me donne du pain à manger et des habits pour me vêtir, et si je retourne en paix à la maison de mon Père, alors l'Éternel sera mon Dieu. Cette pierre que j'ai dressée pour monument sera la maison de Dieu. Et je te donnerai la dîme de tout ce que tu me donneras. Amen. Gloire à Dieu. Qu'est-ce que nous apprenons dans ces passages bibliques? Nous apprenons la vérité révélée sur la croissance ou l'abondance socio-économique des élus de Dieu. Nabofuluki tona kokola ya makambo etali kita ya baponami na Nzambe. Révélé dans la profondeur du sommeil. Oye la kisami na mozido ya pongi. Dans la profondeur du sommeil, na mozido ya pongi, Dieu révèle des choses. Zamba kolakisa makambo. Je vous disais le dimanche que même la création, le fondement de la famille est basé sur la profondeur du sommeil d'Adam. Nabandaki koloba mokona lomingo ete atali bota kokelama tomo boko ya libota ebandi na mozindo ya pongi ya Adamu. Il est important de connaître les choses dans la profondeur.
ezala motuya ya koyeba makambo na mozindo. La profondeur de la parole de Dieu qui représente les eaux dans lesquelles Jésus a ordonné à Pierre d'avancer la barque. Na mozindo ya liloba ekolakisa mozindo ya mai oyo Yesu ebisaki Petelo ete apusa bwato na mozindo. Dans la Bible, beaucoup de choses qui sont dites, qui sont révélées, ne concernent pas seulement les anges. Il s'agit des hommes et des femmes comme nous. Na Biblia, makambo mingi balakisi yango polele, etali kaka banjelo te, etali basi pe mibali lokola biso. Si vous connaissez la vérité en profondeur, soki oyebi solo na mozindo, vous ne manquerez de rien. Vous ne souffrirez de rien. Le peuple de Dieu souffre au point même de périr parce qu'il lui manque la connaissance de la vérité. Ce soir, on nous révèle la vérité. La vérité de la vie d'un homme appelé Jacob. Qui était un garçon dans la maison de son père, sans femme, sans enfant. Il n'avait pas eu de propriété exclusive à lui. Azalaki na mabele to lopango ya ye mokote to biloko sangisa. Mabele to biloko ya ye mokote. Non, il était dans la famille comme tout garçon. Et bongo azalaki na libota lokola mwana mobali nyoso. Mais comme il était choisi par Dieu, lokola azalaki mopona minaza, il a reçu la bénédiction. Comme il est écrit que c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Il y a des gens qui sont bénis mais qui n'accèdent pas à la richesse de Dieu, à la victoire de Dieu, à l'abondance ou à la stabilité même de leur vie. Na kosimba na bomengo na zambe na bozwi na bango atako ya sa pambolami. Est-ce que cela est possible? Oui. Yango ekoko salama iyo une personne bénie moto ya pambolama mais qui n'accède pas à la matérialisation de la bénédiction. Ali kokota te na kokokisama na kosimbama ya lipamboli. Il ne vit pas l'effectivité de la bénédiction qu'il a reçue de Dieu. Ali kobika cela arrive lorsque les gens vivent avec la bénédiction de Dieu dans la surface. Quand Dieu vous bénit, descendez en profondeur. Vous vivrez la matérialisation, l'accomplissement ou l'effectivité de ce que Dieu vous dit. Okobika na kokokisama na kosimbama na biloko to na makambo nzamba lubina yo. Tanda maboko toloba. Yawe nzambe na bomo. Yawe nzambe na bomo. Lipamboli na yo efulisaka. Lipamboli na yo efulisaka. Yanga mapamboli. Yanga mapamboli. Esimbama na maboko. Esimbama na maboko. Emona na pe na miso. Emona na pe na miso. Esimbama na maboko. Esimbama na maboko. Emona na pe na miso. Emona na pe na miso. Na kombo ya nani? Ya Yesu. Lobeti maboko na mololo pona Yesu. Jacob est béni. Jacob a pambolami. Et à cause de la bénédiction aussi, comme Joseph, il est en fuite. Son grand frère cherche à lui ôter la vie.
Parce qu'il estimait que selon l'organisation de la famille, c'est lui l'aîné qui devait être béni avant son petit. Jacob s'enfuit, sans maison, sans voiture, sans un compte à banque. Mais il a seulement les paroles de son père sur lui. Les paroles prononcées telles que je les prononce sur vous, à ma qualité de père, c'est de la richesse que je vous donne. Il suffit seulement d'aller en profondeur. Vous vivrez la victoire. Vous serez comblés de toute abondance. Soyez bénis au nom de Jésus-Christ. Soyez richement bénis au nom de Jésus. Cet homme est en train de fuir. Et son grand frère le cherche pour le tuer. Parce qu'il lui a volé la bénédiction. Quelle bénédiction? Les paroles prononcées par le Père. Yo mututo zoye bisanza na pambola nzamba pambola tolobina tongo tolobina mpo nzamba pambola o mona eloko te oyo kana yo eloko te tellement que o mesana nango o moni net ezapet et ça voisin te ezapetete na ko pambola ma ezapetete. Il suffit seulement au kitanango wapi na mozindo. Dans sa fuite, il arrive dans un lieu où il passa la nuit. Heureusement pour lui, avant de dormir, il approche une pierre sur laquelle il va poser sa tête, et à partir de la pierre, il va en profondeur. Ça paraissait comme une simple pierre, alors que c'était une pierre de la profondeur. Quand il va en profondeur de son sommeil sur la pierre, de la profondeur sur la pierre, on lui établit une échelle jusqu'au ciel. Pour aller en hauteur, il faut commencer par la profondeur. L'élévation est soutenue par la profondeur. Tout celui qui monte sans un soubassement dans la profondeur tombera à tout moment. Azala pasteur lokolanga, azala mosakoli lokolanga, azala moyembi lokola yo, azala mondibi, azala nani. Soki mutu amati, alors que la se azate, akosala nini? Akokwea. Parce que komata likolo, et ça la kaete mutu akutana na mipepe ya makasi. Baoba mata, ezala banzete, ezala bato. Sans que bazala na misisa o ekita na mozindo, bakwe ya mabe. Amen.
Je parle de Jacob, appelé Israël. Il est en profondeur sur la pierre. De la profondeur, l'échelle l'amène au ciel. Ne craignez rien. N'évitez rien. Tout moyen utilisé par Dieu pour vous amener dans la profondeur finira par te faire monter au sommet. C'est là que uzaba kosalela pona komema na mozindo suka ekotinda ekopesa yo nzela omata likolo ezala nzela ya bitumba ya liwa nini elalisi ebongi ezali kokima mbangu akimaki penza azokima yaya na ye azokimaka akota zamba na bolembu ya kokima wana bongi ezwi likolo ya libanga. Est-ce que soki otie motu na libanga okozwa bongi ya bien? Libanga eza makasi ezalaki oreye ya muste ezalaki nini libanga me mpona fati azokima azobanga yaya liya boma ye. Donc yo kaka yo ezala ya maladi ezala ya kindoki ya libota etelemi ezala ya bandoto mabe ata nzela nini oyo yo komata yo kolanda bakitisi ye na mozindo balobi ete awa beli boye akokufa yoka okokufa te ezaka nzela oyo batieli yo mpo ozwa escalier osala nini yo omata bandele lisusu tatolo loba ete nakokufa te Yoangolwa eza volontaire te tolobi mabe tubandela bokoboma ngai te bandele lisusu bokoboma ngai te bokokoka ngai te au nom de Jésus. De la profondeur, il est au sommet par l'échelle. Il est au sommet où il trouve un grand Dieu. C'est Dieu lui parle. Je suis l'éternel Dieu de ton père Abraham. Je suis le Dieu de ton père Isaac. Ne crains rien. Je suis avec toi. Je te garderai. Je te bénirai. Tu auras beaucoup de choses. Tu seras une grande nation. Et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Je ne t'abandonnerai jamais sans que je n'aie accompli ce que je t'ai dit là. Rassure-toi. C'est moi l'Éternel, Dieu de ton père qui te parle. Petit Asutukaboye, Azawa, Nabugi. Yomuto lalaka, yomuto olotaka. Kosakana na bandoto na yo. Message nyonso zwaka. Soki eza ya banguna yeba ete nzambe akotika yo te akozakisa yango. Mais soki eza bilaka na yawe eza yeba ete ekoleka pamba te nzambe azalaka fidèle akokisaka maloba na ye ata moko akoki kotika yango te. Le petit se réveille. Il était en profond sommeil. C'était un rêve. Il dit, ah, je ne le savais pas moi, je suis à la porte du ciel. La porte du ciel est révélée par la profondeur du sommeil.
emonisami na mozindo ya pongi. Mais on a beaucoup de temps de boyer, azama zamba. Si les awana te, l'on les awana te zamba. Nyonso emona na kanamiso ya bomoto te. Tozana makamaza. Ozama volonté ozana mbongo. Amen. Ata oza locataire lelo, yeba ete ozana banda kwebele lingi ozawana. Amen. Ata ozotambola makolo, yo ozana mituka ebele na kombo na Yesu. Amen. Ata omona ni ete oza piaka, zoka ne ozana bambongo ebele ebomaki na yo. Amen. Tolobi amen amen. Amen. Beta maboko na mololo pona lipamboli. Lipamboli wana eza ya yo, eza ya mutu mususu te, eza ya yo na kombo na Yesu. Il avait vu des choses profondes. Il prend la décision de faire aussi des choses profondes physiquement. Parce que Dieu lui a parlé. Lui aussi parle à Dieu. Qu'est-ce qu'il fait? Il prend la même pierre. Il la pose comme la première pierre de la construction de la maison de Dieu. Il n'a pas d'argent. Il n'a pas de travail. Il est en fuite dans les menaces de mort. Il ne sait même pas où il va. Le voyage de Yesu. Akamati libanga ngo ndenge batonga kabanda ku ya minene bapozaka la première pierre. Muto akamati libanga ngo atelemisi yango lokola monima alobi ete bisika oyo nakoya kotonga nini na kolanza. Azana mbongo te na zobandela. Azana mbongo te. Azapena musala te. Mais abimi donateur, constructeur yanda kolanzambe. Pona nini? Pona makambo ye amonaki na profondeur. Na kombo kokanga matamu ngo eziki kote ya mikolo nyonso kolala libanda mikolo nyonso bangungi epai eza pamba te eza mpona makambo mutu amonaka na profondeur soki omonaka eloko te moye omipesa ekozala te. Mais soki miso na yo efongwami okiti kuna omoni makambo okobanda koya église ata makolo koya alobi nini ata makolo koya ata na nzala okoya ata bazofinga ata bazobundisa yo okosala nini okoya pamba te moto okutani na ye amimonisaka epai ya bato nyonso pamba te. Yo moto ozwi grâce ya kokutana na mokonzi ya profondeur kolemba nzoto te. Il a posé la pierre à Thierry-Banga et il signe un accord de sa prospérité de la vie. Il signe avec Dieu un accord de la prospérité. Il dit à Dieu, cette pierre que j'ai posée ici sera la maison de Dieu.
moi je vais. Si tu me gardes pendant ces voyages, si tu me donnes du pain pour manger, des habits pour me vêtir, tu seras mon Dieu. Tout ce que tu me donneras, je reviendrai avec la dîme pour te donner. Il a signé. Jacob, fils d'Isaac, petit-fils d'Abraham. Yakobo, mwana Isaka, koko ya Balaam. A signé dans Nzambe, mais azana eloko na maboko te. Bayokani na Nzambe. Ete kote azokende, alala nzala te. Azanga elamba ya kolata te. Mais nyonso Nzambe akopesa ye. Ye azimukano ete na kozonga awa na koya kopesa moko nazo. Nani ateyaki ye? Pasteur nini oyo asengaki ya kopesa dîme. Alandaki mateya na profondeur ya pongi na ye. Pamba te ekomami ete bato oyo Nzambe alingaka tango bango balalaka pongi Yawe Nzambe atondisaka bango na biloko kitoko oyo bazalaka nango besoin. Sunganga tolo bameni ya bien. Amen. Yo muto olalaka pongi ya sécheresse, pongi ya mpiaka, pongi ezanga ba songe, ba rêve na ba révélation, Nzambe apambola yo, butu na yo ezala malamu. Butu na yo ezala ya lisolo na Nzambe. Butu na yo ezala ya abondance. Butu na yo ezala ya prospérité. Butu na yo ezala ya victoire. Butu na yo ezala ya avancement. Butu na yo ezala ya nyonso. Na kombo ya nani yo? Ya Yesu. A signé accord ya prospérité dans Nzambe. Asimbi nzela akei. Asimbi nzela akei. Kote akendaki. Batanisi biso na Biblia ete akutaka entreprise ya noko na ye eza par terre. Mais lokola azalaki na puissance et à profondeur, likolo na ye. Tango ya komi na ndako bayambaki ye. Makambo nyonso échangé, mpiaka ekimi ofuluki ekoti na entreprise. Amen. Beta maboko loba ete ekota. Ekota. Matisa mungongo loba Yawe Nzambe na pomo. Yawe Nzambe na pomo. Nanguya ya profondeur oyo. Nanguya ya profondeur oyo. Eloko nyonso na kosimba na maboko na nga. Eloko nyonso na kosimba na maboko na nga. Esika nyonso na kotelema na makolo na nga. Esika nyonso na kotelema na makolo na nga. Beta maboko loba ete boka ukekima. Boka ukekima. Loba makasi boka ukekima. Boka ukekima. Boka ukekima. Boka ukekima. Yawe Nzambe na pomo. Yawe Nzambe na pomo. Esika nyonso na kotelema. Esika nyonso na kotelema. Nazala ngai moko te. Nazala ngai moko te. Nazala ngai moko te. Nazala ngai moko te. Esika nyonso na kotelema. Esika nyonso na kotelema. Soki eloko ezalaki te. Soki eloko ezalaki te. Na nguya ya mozindo. Na nguya ya mozindo. Biloko emonana. Biloko emonana. Oye emonana kate ezala nini o? Emonana. Toke Yawe Nzambe na pomo. Yawe Nzambe na pomo. Na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Kristo. Eloko nyonso na kosimba. Eloko nyonso na kosimba. Ata ezalaki ya kobeba. Ata ezalaki ya kobeba. Toke Yesu. Yesu. Eloko nyonso na kosimba. Eloko nyonso na kosimba. Ata ezalaki ya kobeba. Ata ezalaki ya kobeba. Beta maboko ebonga. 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 Au nom de Jésus. Donc Yawe Nzambe na pomo. Yawe Nzambe na pomo.
kosimba eloko nyonso na kosimba ata ezalaki ya kokufa ata ezalaki ya kokufa beta maboko loba Yesu abomo Yesu abomo Yesu abomo Yesu abomo Yesu abomo Yesu abomo Yawe Nzambe na bomo Yawe Nzambe na bomo na nguya ya profondeur na nguya ya profondeur eloko nyonso na koluka eloko nyonso na koluka eloko nyonso na kolinga eloko nyonso na kolinga ata ezalaki te ata ezalaki te emonane beta maboko emonane Nzambe na bongo beta maboko intercede Nzambe na beta maboko Nzambe na merci soyez-vous merci Vanda Yambo ete tokoma na deuxième partie ya mabondeli nalingi bisika yo ozali wana kobanda na mutu na yo olongola bato nyonso oyo yo otielaka motema sunganga toloba ameni ya bien nayebi te bitumba nini ya famille oyo etelemi bazoluka bomoi na yo soki omitunaka nasali bango nini bitumba eza mpo na lipamboli na Nzambe osala eloko te lokola Nzambe apambola yo ata yo ndimaka lipamboli te me bango bayebi tolobi amen libaku malamu mpo na Jacob bisika oyo ye akendaki kolala atiaki motu na ye na nini na libanga libanga ya profondeur oyo biso toza nango ezali kombo na Yesu ekomami ete ezala na lola ezala na mokili kombo mosusu lokola oyo eza te soki ozobela bayebisi yo ete kisi songolo medese songolo nde asilisaka longola nano makanisi na yo epai ya medese na kisi na ye ndima ete kombo na Yesu ebikisaka bapeli nini ebikisaka bapeli kombo na Yesu o bazolokanga o bayinininga o basali boye longola mutu na yo epai ya bato oyo oyebi tia mutu na yo likolo ya libanga oyo eza kombo nango Yesu Kristo amen okoloba pasteur eza contre kisi ya monganga te moi-même je prends le médicament ngai moko namelaka kisi soki médecin alobi na nga mela kisi boye mela ngonga boye nakotosa na komela me nayebi ete lobiko eza na kisi te parce que kisi moko wana eza na bato mosusu bamela yango bakufa me kombo oyo bakomi ete quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Moto nyonso akomela kombo na nkolo akosala boni akobikisama udi mubenda balonda bakushime ya ng'anyi oyo bakolanda mpona koboma nene nasha butuku nasha munya ata na bututo na mo nasha babula bya vitaka ata bamemi biundeli nini ndingamba motindela Yesu wa Nazareti nalobi na kombo na Yesu wa Nazareti kama kuteka mtu weba pashi bakotia moto na yo na se kiboruka
yangoa nikusengelera nalikobondela kuteki mutu weba hatina lya muntu to kotia moto na yo na kombo ya moto te kuteki mutu weba hatina lya bwana to kotia moto na yo na kombo ya kisi te nashaweza kama ndi mukabyanza upeta makuta atokosala mosala ya maboko zwi mwamba mutu weba ka unadilipa ka muji mwakuto moto na yo elalela na mwa mosala wana te walutumidi mutu abyanza tututushika twete misala ya maboko esilaka hatu watulongo tuwe tukalasi kukatanga tanto ale kotanga kilasi na katanga tous les étudiants ont été fiers bayekoli nyonso akilo lendo espérant finir les études universitaires pour devenir des cadres soit à la GECAMIN soit à la SNCC na eliki ya boye te soki asisi kotanga akozwa mosala na GECAMIN to na SNCC kadira tulitwambaba ntango tokoloba wa ni GECAMIN ata GECAMIN ni cadel ata cadel kabiche na muvubi ya mutu eza ndenge ezalaka wana te kadi dina lya yesu kasi kombo na yesu lichidiano limanaku ezala mobimba belela yesu bomeme mwikala cadre na shoku GECAMIN na shoku cadel uvumo wakumanyani soki nazalaka cadre ata na GECAMIN to na cadel okoki koyebanga na shoku wezaka mutu ata ndenge okosala mosala na shoku beta kadimaka ke ata ozwi mwa libala na yo na shoku mulela twana twebe ata oboti bana na shoku beta ka relation campagne ata ozwi mwa boyokani songolo ni uni mumanyana ni membre wa gouvernement wetu soki oyebani na moto moko ni uni mumanyana ni ba general bakoa oyebani na mapinga songolo kuteki mitu yeba mumutu weba muchali cha muntu to kotia moto na yo na tolo ya moto te amata mutu weba ko moto na yo teka hadira ya yesu tie likolo na kombo na yesu banu pena chanda ne pena buloji wete bandoki na bato ya pena ngandaki manga ne pena mashimbu bato ya bolimi mpe soloka abatu bachina ba docteur babangaka binganga te abatu bachina mena mama babangaka kombo ya kisi te abatu bachina bingomo bya basala babangaka bunduki ya mapinga te ni basomela bachina dina da yesu babangaka kombo na yesu ete yesu yesu baba susu yesu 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 sungaka tolo ba amen amen bakisena mongongo bakasi mozindo mozindo azotuna bino tokita to tokita te tokita wapi na mozindo alors à partir ya kombo na yesu yo moto ozalaki kotanga yango ndenge tobelelaka yango pambapamba yesu yes te soki otikala komona eloko te ntango otangaka kombo na yesu na poko ya lelo eshele ematelo nini ematelo azotuna nini o ematelo likambo ya kokama oyo ezosalamela biso na mayangani ya lelo kobanda bisika ozwami wana na kombo na yesu ozotiela motu wana eshele ebanda kaka wana amen eshele ebanda kaka wana ematati wapi na lola eshele ematati na lola amen parce que likambo ya kokamwa na pongi na ye kati na mozindo amonaki nini amonaki baange bazomata bazokita lisez bien ça, on ne dit pas que les anges descendaient et montaient non, les anges montaient et descendaient bazelo babandaki komata mpe kokita bava babanda bafuma peni babandaki komata bautaki wapi banjelo banza banzelo na nzambe basombela balwanga na vite ya bena kristo babundaka bitumba ya bakristo bakabo bendaka na muditunga batambolaki na mboka badesarme bene lukuna bajakob badesarme bamnguna ya yakobo bakabo bendaka na muditunga batamboli na mboka bakatotoni kuvoji yakobo wende uya bakendeki kino epai yakobo andeki kokende bakabo bafika monsoir na nzela nyonso wana bakobanga tamashinga ya jakob bandeki kozwa baposa ya
Yakobo. babanda na okuti Jehova Bako matala mwe pa na Yakobo. angatatiana muna ya Jehova Azuye ya nona Yakobo. baloba kupesha Yakobo Maiko pesa Yakobo. maloni makutona dino lweti Makama tukisio na pokwa lelo. chimandiru cha Jehova Ematelo yawe. eshela bangina baba uja Esele kusa na pembeni na Yakobo. nobaleta Yesu Yesu. beta maboko toke Yesu Yesu. na boko ya lelo Na pokwa lelo. ematelo Ematelo. ya molimo na yo Ya molimo na yo. ematelo Ematelo. ya molimo na yo Ya molimo na yo. emonana Emonana. emonana Emonana. etalisama Etalisama. etalisama Etalisama. tolobi ematelo ya molimo ematelo Ya molimo. elingi koloba ete ntango olingi osambela j'ai lu dans ma Bible il est écrit Natangi na buku na ngai oyo ekomami que dans nos faiblesses na botawu na biso nous ne savons pas ce qui nous convient de demander dans nos prières toyebi te nini esengeli kosenga na mabondeli mais il y a les chaînes par excellence ezali na ematelo ya malonga c'est le Saint-Esprit de Dieu molimo na nzambe il intercède pour nous akobondela mpo na biso avec des soupirs inexprimables nakokatwa oyo ekokolobama te ok kolo Yesu kona yesu yanga échelle na poko ya lelo yanga eshele na poko ya lelo eza molimo na yo eza molimo na yo Yesu baposa ya motema na nga baposa ya motema na nga na bitumba ya banguna na nga na bitumba ya banguna na nga emata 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 Yesu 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 na oyo nayebi kosenga na oyo nayebi kosenga na oyo nayebi nanga kosenga te na oyo nayebi nanga kosenga te Yesu yesu nabeteli yo maboko nabeteli yo maboko nabeteli yo maboko nabeteli yo maboko mokolo ya nzoto na nga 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 bitumba ya vi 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 na nga na baposa ya motema na nga na baposa ya motema na nga awa nazobeta maboko awa nazobeta maboko emata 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 Yesu beta maboko sambela sambela emata bitumba ya vi na nga mpona kosilisa mpona kosilisa nazozongela maloba oyo ebotaki miracle na vie ya Jacob makambo ya minene esalemeli Jacob kaka mpona maloba oyo Yawe Nzambe alobaki na ye te.
Je reviens sur ça. Makambo ya minene talami talisami na bomo ya Jacob. Non seulement à cause de ce que Dieu avait dit, mais c'était aussi à cause de l'expression de sa foi. C'était à cause de son engagement à ce que Dieu lui avait dit. Il est écrit dans ma Bible que sans la foi, il est impossible d'être agréable à Dieu. Et comment la Bible était, ce qui m'ont dit condima, et ça n'est pas si pour la conséquence. Et ça n'est pas si mais et kokiko salamate que mon doigt là à salanini. L'impossibilité n'est pas le difficile. Non, c'est différent. Et que c'est quand Dieu lui a parlé, quand Dieu s'est révélé dans la profondeur, cet homme a pris un engagement profond. Un engagement profond comment? Il n'a pas d'argent. Il n'a pas de travail. Il n'a même pas où reposer sa tête. Il n'a pas de provision dans sa maison parce qu'il n'avait même pas de maison. Mais à cause des choses qu'il a entendues et qu'il a vues dans la profondeur, il s'engage. Il dit, oh Dieu, cette pierre deviendra la principale de la construction de ta maison. Tous les abattoirs, dans le salon de construction, neti bazate. Azuma kamomi pale, oye andimi kosala. Construction ya nako na nzambe, nako pesa moko nazo. Tant nazo kota na ba réseaux sociaux, nazo yoka ba prédicateur, ba docteur, ya lukuta ebele, ba bazo bundisa tim. Oh, et maintenant kopesa makala na ba sacrificateur et boye na boye. Ah, tozana Genèse. Tozana mkanda nini? Genèse. Sacrificateur moko azate. Nalobate. Ah, wa sacrificateur moko azate. Jacob a teyami na mutute. Ye moko kati na zamba. Azolo ba nzambe ete. Na kotongela yonda. Ah. Pe na nyoso kopesa nga. Nakoya kopesa moko na nini? Nazo. Soki misanga prédicateur wana makambo solo wana na lobiteka za document soki eloko oyo ezo lobisa ye kokani na kidoki yango na ebite azwi yango wapi pona kosukisa na lobi na yo boye soki olingi omona makambo ya minene kozela te ozwa biloko ya minene ata maboko pamba solola na oyo akenaka biloko kozela baya kosipilio na motu te peta lisolo na nza Seigneur semaine oyo nakosalela yo boye nakosalela yo boye nzambe ayokaka soki apesi yo eloko ya monene te. Ce n'est pas un Dieu injuste. Azali nzambe ya kopona pona te. Kaka na muke akopesa yo wana yo zala sembo. Que le Seigneur vous bénisse. Que le Dieu de la profondeur vous bénisse. Zambe amozino apambo la bino. Yo soa lobo kukulowa.
moto nyonso akoya koluka yo Nzambe wetu abangana naye. nzambe na biso alobana na ye. C'est le moment des offrandes. Elintango ya mabonza. C'est le moment des offrandes. Soit les bons aïe bien, yo motoye bakakokaba te. Changer, kota na profondeur, il y a les bons. Musique.